liboso na yo banzela mibale na mokili yawe alobi natangi liboso na yo banzela mibale na mokili yawe alobi Pona nde Yesu pona bomoi na ngai pona libota na ngai pona libala na ngai pona fiancé na ngai Poni na ningo ndeko eza mabe te kosenga bozwi ya mokili kasi liboso na nyonso toluka bokonzi na Nzambe nyonso ya mokili vanité de vanité na jour ya Pentecôte bazaki bango nyonso ensemble bayoki makelele likolo Nzambe wa prometaki ke akotinda molimo mosantu parce que Jésus azokenda bi il ne nakotika bino ba orphelin te nakotindela bino le consolateur lorsque molimo akoya bozala ba témoin nanga na posa to témoigner grandeur ensemble mais la Bible dit sans l'Esprit Saint nous ne pouvons rien faire yangwana na nyonso to sala tu as vraiment na tout intérêt ya kosenga lisonga molimo mosantu tango ya beaucoup ba témoin nanga nous voulons témoigner la grandeur ya Saint-Esprit grandeur en Nzambe à travers molimo mosantu nanga une acte des apôtres chapitre 1 verset 8 mais vous recevrez une puissance c'est-à-dire molimo mosantu tango ayaka na nguya quel que soit problème aux acquis, quel que soit bitumba malade, vendre na kati nzoto. Lorsque mon limo ko ya ko consoler, a couper sa kimia na nzoto, pe na nguya na ye, nyonso la qui a ténèbres et résister. Amen. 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 Et puis le Saint-Esprit survenant sur vous et vous serez mes témoins. On ne peut pas parler de Jésus si en toi il n'y a pas l'Esprit de Dieu. Mon limo mutautini kabiso te témoigner Nzambe. La ligne na fortifié bino. Parce que tu es dans un séminaire et tu es dans un séminaire Oyo. Tu as témoignage à malade. Comment est-ce que tu as na eloko kaka ngai na lingi na aloba omoni ndenge yo lobi makambo na séminaire oui séminaire omoni c'est les pistes na jo proposer kaka ta il y a proposition pour nini tête au côté les têtes pour omoni tango wana tojo sala séminaire mekano ke ya katata mekano ya kaleti ngai mpai na ngai bakoko na ngai bana mekano ya laka na sengi mpai na yo ce qui tokoki kokota les têtes na ya na kati na ndako na Nzambe azo kende boyo 18h 19h to sengi déjà buto umela na eloko umela ko ko na palo ko ba kakilo la mara lususu sa monsuna ba na to umela te ko zo na tege mo na otika na otika no ba buti so mo buti vere boka na yo pan ah bozo na va pan échapper dans la moto il fallait na beta combine comme les autres gota to gana to kuta na 15h 16h to ke totalie biso to zo na terrain 18h 19h to zo na terrain on ke donc na question ko pense to ke ni gama ah c'est ça ko ngin mamu ah ko tsika ba en vanda na sa to bina la moto ah to bina la moto ke ga to bedi ga moto ba fa to tsika biloko na pale tsaka tsika to tsika biloko na pale to ke ka bona to ko boya fa to pale to ke moto to
yango wana na sengi na bete mama botaka wana esko fo dadi nde alakisa nzambe azopesa ye nda koyebisa biso alobi elomo eza vraiment important eya mabe te omoni ntango boprépare lomo boye eza spirituel nauti olobala sur le saint esprit esengi tozala vraiment en contact tozala ensemble elobi mokolo ya pentecote bazalaki bango nyonso lisanga omoni unité wana lisanga oyo tosala mpona koluka intérêt ya nzambe ekotindika nzambe aopere miracle donc nazwi likanisi wana aya mama botaka nzambe apambola mpe yo tanja je crois à partir déjà alobi nalingaki mpe nasenga na mobali na yo lokwa toa na séminaire olie akendaka azongaka na santé ndenge nano ekomi makasi te ezala malamu mingi osolola na ye aya va en église lokwa toza na retraite tozwaka mpe ntango obondela na butu tozwaka ntango obondela mpo na ye naomekosolola na ye gloire à Dieu ndenge azomela ne bakisi akomomona mokie akokolinga mpenza makambo ya nzambe c'est bien donc nzambe azwa lokumu omoni nzambe ere baoperaka miracle na ye ka nde dadi ayebisaka biso esengaka biso moko mpe tozala deja na kondima omoni ere oza deja na conviction ke ndenge nazosambela boye bapriere nyonso nazosala nzambe akoyanola nga donc fo ozwa deja courage yo moko fo ozala makasi ya kotelema na papa chaque butu ere nyonso fo kobondelaka mama misi namonela naye oyoki basere oyo bazosambela kuna je crois faut to rejoindre c'était de même na mobali na yo mais lelo akomi kozwa déjà solution na makambo ya nzambe to rejoindre bango parce que ezala malamu mete nalingaki toloba bango avant pendant ke bango baza na prière parce que so tosilisi makambo ozala ebele na libere bino comme ça tokota na prière na nsima nde tokoyeba makambo etikali c'est nzambe apeso makasi merci papa nzambe apeso makasi zwa courage merci nzambe jwa makasi akobika na ye mama akobika na ye se malade yaka kaka ndenge wana malembe male kiyaka mbango ejo tonga malembe ndanga naza na bureau C'est le sambo en famille. Chérie, je dois aller quelque part. Papa, non, t'inquiète. Je vais pas citer. Na uzalanga moko. Na utamula bien. Bien. Bébé. Nzoto yana malamu te. Kando za ya olimba limba boy. Ondiwa ne suku bima pilo tambola. Mon essai dans aucun. C'est très important. C'est un rendez-vous moko à ne pas manquer. Non, na kutambola. Zara, na kutambola. Hein? Papa na bureau d'échange on a aucun des attentions toujours au compte de fallo paiement. Ma fille. Laisse tomber. Nous avons aussi mal sombongo te. Mon a pas dollar. Na tiré bato basala. Na la zabo na aussi mambongo te. On est un rendez-vous important. Na kena sali présence na zongeli bino. Hein? Ba elle ko ba yebi koza bien te ba ninga ba yebi koza bien te. Ba ko insister ka ko mema leta o. E ba ko to pona bango tango benga bango ba ko vana na yo. Pourquoi zo insister ka ko kendo kende? Esika na okende. Na obenga taximan. Atenga na silisi mama za osala. Azongi. Bana lali nanga. Ala muke. Zara, maman. Tiens, tu as bon ça chambre papa. Yo bon c'est des pilotes qu'on a. Quelle ça va? Oui, bon. Il y a papa Maya. Maya. Il y a bébé ya kana mai. Vanda kasi, vanda. Eso mwa mobali. Oza olemba lemba te. Tonga na za makasi moni na zala kati. Aza ko tia mias na ndako. Eza rapon nzoto esengi epema. Oso meli bakisi. Melaki. Papa nalanika awa ni salate. Kuna nakata salamu lunge. Nakata shamba. Papa au pema muke, mwana na shamba.
na chambre te molingi eza makasi sikoyo olingi papa la na salon babilo lekala na salon sikoyo bajeune nini donc fallait insister 4 fois pour yo ya manga téléphone oh 4 fois oyo eza 4 fois nabenga kosakana nga te ya Pierrot oyebi nga bien Coquette Makoko ah tiala soza pour ça maman bela numéro ne kosakana te la parce que maman mamkuno bengelo no yokite na parce que maman na parce que maman pour maman ni na parce que maman pour maman ni ba je lo ba na mambo mbonga mwana kuna yango oyali boye pona nini baba ha mobali ndenge wana nini Oh. Pierrot lina loba kosaka nanga te mwana nga aza na anniversaire fa fêter na ba camarade na ye na école na poko su fa fêter ana ndaku na baninga ne muso a quartier aleyo yebisa nga ke za mbongo te kosaka nanga te Yobelini obelini ofinganga tala tikela makambo wana OK à peine otobima na hôpital ozobisanga babuzo banengwana ba jeune ko fait sanga yo malade so bi hôpital obi hôpital yo ko tsoza na mbeto ya hôpital yo zaina mbongo olina loba nyonso boni boyeko pesa mbongo c'est ça ba jeune so na yeli okuna kuto ndima te na so ozonga mbeto hôpital ngo ba shabu zobo c'est sangana mwana mapi ozana mbongo na loba nyonso depo ba yaka kotikelo mbongo na mbeto hôpital ba ka kotikelo mbongo omibelisa kuna makati po ba ka kotikelo mbongo tout le temps yo kasi na ebite mukile ko ke Pierrot bela si mbongo na mbongo ko ça ba jana te Pierrot no finga o Pierrot no finga yo yango yo Coquette ali na libuma na kuna kota OK na lobi na de ozwa na lobi na ozwa ça ba jana téléphone kata ça va te fingo mabele mama nini kokanga makasi boye mais bolole ya mwana oyo bezo malibanda bolole ya mwana oyo mama te Pierrot ndanga sakana nga te elolo Pierrot ndanga sakana azaki maladi bongo abili hôpital ana mbongo te boni boye Pierrot za mbongo to boyi oli yo ya libasho mama mama nalobi botambolaka ndenge oyo yo ali mwana moko mabe wali basi oyo babomaka mibali ava yali yo mama soki eza mpona mbongo ande Pierrot asalemwa mikolo beye na hôpital fo apesa ye mbongo mais normalement akopesa ye mbongo ngai na boyi te mais ntango oyebiki mobali no abimaki na hôpital yo kosala mobali na ndenge wana na bitalité ndenge wana mafuta ntababali yango na moto moni Pierrot ntango azali na hôpital bassociation na bango nyonso nde ya bachangere basangisa mbongo baloki etikela mama yo moto obebiseli ngai mwana te mama ezanamoni yali yo naseni mama yali yo balobaka na moninga boye te te mama mibale botambolaka ndenge oyo neti lelo anniversaire ya mwana boye oya telemi ndenge wana pekala mingi aza na ayebi ke fin du mois na fin du mois kutune na moni yo ndako est-ce que tu es déjà mwana ya bato koboma ye pesi na oboma ye mais lelo yali boye ndenge nini mama naopesaka conseil mama babénéficie babana bandenge moko okuna bana apesana makilaka ya otinda mobali noyo asala makambo wana libandi yali yo po comportement ya boye mwasi yawe ata nga nayaki mobali na bala yo te pas de sens d'accord au hôpital je n'ai même pas pris le temps que na pe matin moké tu peux imaginer que Coquette azobinga donc yene ne va na calme bo mona ka zoba et puis elle crie azo ganga ko zo loba azo ganga alo bibele ba te Pierrot Coquette na yo wana aomona ngai vraiment kizengi nga malade ya au anniversaire à moi alingana pesa imbongo ça n'a pas de sens non pas solo bagé non anniversaire ko banana école après école baye na ndako donc bisengo ko bazana bango bisengo bafai na baninga na ye abengisi bana baninga na ye baza kosepela papa na bango aza malade nga na pesa ye mbongo epasa koganga aza kofinga non yo obela yo otana baanniversaire yo ozobela outi obima hôpital mais azosengo bambongo
to azomona nga lokola omona nga lokola zoba po bana bandi babuzoba na ye nazoloba ne te na okipe te ye omona ka keno nde aza naza moto makasi ye naza akoka ye naza elombe tikala pema ndenge médecin alobaki un peu de légumes naza komela mpe mai moke moke naliata mafruit losambo ebele nakobika bamavonga nini ozo kosila akosala bisalasala wana mpo esengo vite nga na ndima na kolala boye osesanga anniversaire nga mona sela mwana nga anniversaire ntongo nazanga na makasi me tokeka pela ta tovandi wana nasali mwa ngulu bakatikati mpo naza na etabo azobisangaki nazo néglige anniversaire ya mwana chéri na biloko wana te nalala moke olanga coussin natia awa alalisa motu mabewe ngai nakoyisa bino mama mokolo nakoyebisa bino likambo ndenge yalaka yoko tya peke bino bayekinga na mayele batambolaka boye te bwari baninga ifu bopesanaka conseil oyeki mobali na yo awuti obima na hôpital kaka mikolo oyo aumeli te oyeki vedi ali na momo oyo balobaka te kovalesa akomela bakisi aliyaka malamu mpo nzoto yaye makasi bwanke koliko bomengo oyo yo okusinga na telefone siko ndenge kosala ye wana vedi olingi ozongisa esi na hôpital akende kobela kuna ata na baasociation yango bayaki na bambwango yango bapesaki bapesaki mpo soki abimi hôpital ndenge wana yo tiaka epanzi likolo ya kotikela yo na moto alingi akufa nani alingi akufa ebembe awo mpo otia epanzi likolo modele wana nalobi ye koketi ntango abalaki ntango bakobala ye epai ya mobali na ye ayebaki tete mobali na ye na mwasi mosusu ayebaki te andimaki ki deuxième biro avanda etalinga te mopero akozwa mbongo baenvelope na nyonso eza kuna boye te mbongo ayopesa mwana mwasi afete anniversaire mpe mbongo ndako etalinga te mwasi etalinga te anniversaire yango wana anniversaire yango afetelaka ye te soki akopela yali normale tika ye twata na ye mais tangaka ntoto makasi emonaka ye ntango nyonso bayaka ayebi yango soki nakoloba yokaka lolo wali kamadi nano mabe wali moninga mabe wali mauvais compagnon oyoki wali mwana mabe moninga na ye kwa kosala oyo soki nga nayaki ye nayaki na pesi no nakutembela Tabitha Dorcas akufi à cause ya bolamu asalaki losambo bosa na kati ya temple esali ete Tabitha azonga lisu na bomoi o nzamba grâce nasengi faveur père de gloire na santé ya mobali na ye papa à cause ya acte oyo asali ya foi ya kopesa bakiti lorsque peuple kovanda tika problème na ye ezwa solution au nom puissant de Jésus père de gloire bainquiétude na ye esila esika nyonso amonaki asuki esika nyonso makasi esilaki na nzoto oyo ya kozongisa makasi asiki epa na ye lokola nyonso eza malade o nzamba lola loboko na yo ezaka mokuse te ekita ekangola mpe ebikisa au nom puissant de Jésus asengo restaurer motemo na kati ya douleur na kati ya kolera o nzamba lola sila kozaki humilié osambwaki bahumilie yo nzoka 3e jour ya mokolo oyo liseko ekokota père de gloire lazare mpe batongaki yo nzoka 4e jour okoya koresuscite alleluya nyonso ekufaki na santa mobali na ye a cause ya acte ya foi o nzambe ayebi mokolo moko na ndako ya bamari bayambaka yo bolamu bosana te kobosana bolamu te nzambe kanisela ye kundela ya bitumba longisa kweyisa maladi na kombo na Yesu Masiya amen amen merci Vanda gloire à Dieu tata Adel bafrere wana ya ndako na Nzambe akangisi deja bakiti wana bati yango esika oyo totiyaka babafe gloire à Dieu bati Vanda tata ngai na Vanda bongo yo tata Vanda maman Vanda nalingi to
tata ya simple. Gloire à Dieu. Alingi to comprendre le moko. Au moni ba acte ndeti service à sali et ezotalisa ke eza na bato balinga nzambe. Amen. Rendez continuellement grâce à Dieu. Na ba moment douleur, na ba moment passi, service à tali malade mobali na été. Aye ko seme ba kiti pona musala nzambe avancer. Nzamba kanisela makasi. Ils ont la prière na ngamote, ils ont la prière na bino nyonso. Esika nyonso bo sambela, bo tiaka sigene na maboko ya nzambe. Tango jo lela, ojo bende milumu na mabe. Eza balarme de joie. On est sentir déjà que Nzamba a opéré un miracle dans la vie. Des fois, il y a des miso. Et ça, babola moko Nzamba c'est la rabiso et c'est un rato lela. Pasteur Nzamba kanisanga. Monsieur déjà. Nzamba leksinga bola muna mobile nanga na munya ko mobongola motema. Amen. Nzamba kanisa ye. Na bike bato bele babela ka Nzamba bikisa. Opéra sans cicatrice. Opérer la vie mobile nanga. Amen. Maman nalingi to yoka lubanzambe. Bibezo ba mukanda ya Malachie chapitre 8 en tant que na 11e verset, je lis au nom de Jésus. Amen. Pour vous, je menoncerai celui qui dévore et il ne vous détruira pas le fruit de la terre. Alléluia. Amen. Et à la vigne ne sera pas stérile dans vos campagnes. Dieu l'Éternel des armées. Amen. Vous avez vu, acteur service à Sali. Service, Zamba juste. Alors, il a dévoré Moutounion, soit qu'il y a pas bébé sa bénédiction. Amen. Zamba pour téléma pour combattre Moutounion, soit. Oui, il y a Zali derrière. Parce que derrière, toute maladie est en espèce cachée. Et cet esprit-là, Zamba peut dévorer. Et à ce temps, on l'a dit. Il y a un sali et simi motema nanga et simi motema Zamba. Zamba kanisela yo. Tant on semble na bête histoire, il y a Tabita Dorcas. Tabita Dorcas a kufa ki me bola mone kufa kite. Ça mise bola mo sali na kati tonga Zamba etika la kupola te. Amen. Etika kupola te. Zamba fortifie yo. C'est quoi amélioration Zali? Ça va aller, ça va aller. Vraiment, je suis excusé parce que moi, ma démarche est avec Mingi. Donc, les membres nous souvent entre la démarche avec Mingi. Donc, on va penser pour y aller parce que les abandonnés me sous moi, ma camé belé, il fallait que maman relationniste, donc il faut que donc toujours marche trop. Et puis donc faut accompagner donc en tout cas on s'était dit c'est pas un problème tokoya kotala parce que oazobe la zamo kona biso donc mo kona biso yo penza oza ba sinde ba donc oza très important na kati mais je souhaitais vraiment ka ba bonne guérison les gens déjà na ndako et avec amélioration et ali merci vraiment. Mais à tout forcer quand même qu'il y a. Oui, et là non, c'est la couteau. Au comme on a eu la mouki na tongo lingo bano samsa sur mise yaka nanu yaka to sambela. Non, c'est la porte pire comme vraiment ko sambela. Mon gars penga na so bosana, au mona la mouki 5 heures, abi mise la muka na to sambela nzambe. Na sepeli po piro na ngai nzambe. Bien vraiment. Bonjour. Bonjour. Toi, tu étais où là? T'as marché pas voisin. Il va Isaté. C'est quoi ça? C'est pas la bataille. Oui, il y a ma camarade qui connaît. Parce que la Monique, aux malades, ils bien. On est bon, ah, non, mais pour et puis, quand on va regretter, donc aux athées vraiment non. Aux athées absents. Maladie et sali qui n'aille pas comme ça, mais n'engage maman l'eau. Na boka na kuba percé. Oui, donc. Puis depuis tout le qui ne vous semble la mais la photo pas de dévoiler. Biso to sepende to moni yo boye, to moni a bonne santé. Donc de comme il est bien papier. La sepele vraiment. Papier. Eza ebelé te mais
toyebi ke osunga bana membre atana nayebi to malgré naza bebe papiro tosala mwa video biso nyonso nde toyei kotala oboye nayebi te papa ekopo nazo évite bavideo na ndenge mabe te ozango mabe te parce que y a des gens problème eza te même mwana zara bimaki na video emoni ezosala bien te te biso tokatotala nde mwa photo mpe kasi non yoza eza biso ata nazobela me nayebi otikei to na combien kani otikei nde ezali naosimba boye nayebi yo business ya mbongo nala mbinga mama bilenge kapela bilenge ezosila eza te otazolo business merci mama vraiment epesi mpe makasi sepe na visite na bino makasi nde bandeko mosusu mpe bazwi otala ye nzambe aza ndeko na osala eparité alar wana bien te osala eparité alar wana bien te nayebisaka yo peti na ngai soki omoni france efa eye il faut oyeba obenga nga otuna nga parité na osala ndeni bayokelaka yo moko notininga mpona bango nake bamokomplike ngai benga na ye moko cg osala ndeni oyebike nga président saba ngai nauti couloir bamasa oyeke bamasa bachange bango mponga bafashe mabe abengaki babi non biso toza faux toketala garçon play biso moko tobengaki bango ti nga asalaki communiqué na groupe na biso awasa nabengi bachangeur tout nayebisi bango bachangeur nyonso ya le château ya kandakanda tokutana tokotala garçon play bango nde bayaka te koke nango ndenge wana te noko balobi tuotalar wa mutalar momela maka mutalar aloba trop te. Arrête de faire ça, ok? Lopango eza ya biso nyonso. Tika bango baza koloba ke non eza ya bango, ezala ya bango. Oh nga na yebi. Toza libota moko. Et puis Mimi, oza mwana mwasi. Mwana mobali aza wa ye. Enga. Azoloba mingi te. Mais ozo kotia mavwanga place kotia mavwanga te. Ah. Tika bato ba opoela lopango ba welela. Nga na yebi lopango eza ya biso nyonso. yanga na oloba na réclamer droit na biso to na droit bango bakoli kama vonga nonde yango de comme si biso tina betapo so bandaka la to réclamer lupong na biso me makambo ne se promet biso te yaya oh ngana ko déclarer ngo na oloba ngo yaya amamba pamba baza bien mais bango ne ko organisation ne fait la Ilua ndeni go ya kwa vrai kimeza ko dans un petit coupé on a 10 non 20 dans un poste 10 20 arrivé des mois on a na on te vie mais nous sommes on a qualifié na juillet 5000 balles ici ça va on a 5000 balles yela petit coupé venez nous au Kenya on n'a pas des nga ba ça ba fâché né abi biso kita garçon play biso mo ba ba bazaki bande ba ngo so bande ba yeke no garçon personne en fait pour ndi ba ba bengi président voilà bomela mo na président garçon play za mutu na biso ba ngo so bazo mo nesko biso to tia ba mo mpanzi non ndi ba ko benga ne vers biso master obela bato orgaman l'air batindelaka bango 5 millions ba changer na rond-point ngaba master mutakenda na kopo wana kuna maintenant ce qu'on master obela ole bango bakene baya ba se joindre na biso to etala ye problème président bango ndi asa ai biko sala organisation mala ita ku ba WhatsApp noko akita no 5 nanga 5 nanga na comme le one na 50 55 nanga yi c'est what so aussi yaya ozobeta parité euro delta combien 1.4 j'ai des 5 nanga ina ya otongo ya ba changer à rond-point ngaba ba esprit mabe na uti le château sikoyo ba changer à rond-point ngaba ba esprit mabe ya ta to sala boule yo le rôle coopéra na bango vrai
yebisa président na bango lobby tokosangana na bajo moko tokosangana toki eta la garçon play comme ça bango mpe baya tokende sota so bapesa voilà ya problème ke na ozoyo yaya nga nomoka oti mikili awa aza wana kevin lekechu nake namona ye nano ya zala wana ti nake namona ye nano bon tikili na nini tekena lax vie noko teresa bien likonda yango wana teresa bien inoka boyo soko baye koyi baboki mpe koto oyo nazawa otala etano eza bien obika eza malade eyaka mbangu esila malemi obika mwasi nakia biloko ezangazanga ntina oyo azokisi tata mwasi akei noko kuna lobi naza kolinga ngo te sika mwasi nakia mpina mwana batiki oka bongo yo mona ndako bazali baza te banda biso tovandi soki ine yakita mobimba tozano yalaleli otsola nokuna ozolala na yo sikoyo bebe outwa siko yo neta tata na bino na mama na bino botika keka bongo yo olandi comportement mama na yo otiki ebongo kei okeno maya pio na lobakima maya eza totambola ntina se papa kuro koto mikolo nyonso eza mais mpo nyotai na kwe kuna te nauti ti kuna na kwa na bimiti na nini azabinofenda bolingi papa ya bino te yaso na biso bino fete bino bolingi papa ya bino te oyo ana ngai maye malinga esili bino bozala na courant koto bato mingi babenda badépart unique mpona babar na bango départ unique eza ya babar te eza ya bandako eza na bapartement nauti oluka mai ti kuna na force na moni te papa mama eza c'est bon balukelo mai kende oluka papa biloko natelaki wana banda natikaki ongo ozolia te papa ozomona te nde ozokonda arrête de pleurer ozolia nini sabiloka pompo maladi aussi na kolekanga evinga so naza na ambiance même biloko olambi me naliango osalinga te lo moko otie pilipili oki atama dongo atama ngulu okalingi ya basalela ngulu ota zolo mpedemi biloko nana tapela oza kolia ngulu ota zolo mwana mwefiro misika ozobeta fali bayembela ye okozala te oye ata boye okosombela ata kisi bozaka bootambola botika ye moko nga mwana bima nasololaki oluka kisi nakoza na ordonnance ye mo azobaza na ebiasi nzoto eza na makasi yo ozokomisakaomotika aza bien te docteur apesa kisi yango pamba te aza bien yo nde moto olingi osemisa mpo bamona femme légitime mais ye mona ye moko aza na bien ayobika makasi na kapela emi ozoloba mabe olobaka mpe makasi ata soki oloba telaka te ta ndeko na yo yo ozosemisa eta na ye ndeno ngo bome ozwa mibali mosusu aza bien loko wana oza na mambo wana aza kobenga naza na etalanga mpe sokolobisanga maka mosusu mimi bona etalanga yo mimi arrête ça na etalanga nazanga mama lupango ozorapelenga lupango kasi nde yabengaki abibana kuna tika nano naza na biasa bien kasi moko kuna pasaki fièvre yango kobeta masolo siko oyo eza kuta important ole bolobela yango te donc si jo binokoza yango ka mikolo nyonso ezaka ya lopango mikolo nyonso bino boza yango ka problème obipo ya minene ozoderange bino ezaka ya lopango nga na kobika atia makolo na se nga na kobika ye nga na kobika ata moto bisengo te namesana boye te amoto ekila te ola na mbeto hôpital likambo na sata te naza likambo na moto te osambelaki aza kotanga bible nave natangi bible bongo nde bien nave natangi bible aza kotanga kota genèse asali sushit lobi tolala na ye na hôpital eza na venir
asali sous rechite wana l'hôpital oyo eza na veni kaka na kote ya mokono wana tozani wana ça va mafuta transport hein ebisa nga na kena ebisa bakambisi te ya biso na pokwa tokozala wana ça va dans le roi mobali nazobela ndozwi susi olati makasi boye na ndako hein donc ovandi opaya na ndako ovandi oyeba na état de santé mobali na hôpital te comment il faut li oyeba te ovandi na ndako olati susi makasi boye hein non ça ndeni oyo bosa ndeni aza mbanda nanga te aza mwasi ya Pierrot oyebi kokamwisanga kokete non ça ndeni nasi nabengi lolo babi nanga ke aza na ye bien donc yo osuka kaka na bapele oyo kaka bapele Pierrot aza na ye bien yo moko omona mobali no te ma chère omoni mwasi aza na hôpital na yo boza ndenge moko yo oza mama bana Pierrot ye pa mama bana Pierrot yo kotia mbanda espace te na ndeni kokete yo koki kotikela mbanda espace te kokete il faut que l'hôpital motema nanga monde ezosukanga omo motema nanga nde ezosukanga na ye mo Pierrot place aza mbeto hôpital wana ayebi nga bien ayebi keso na bina ya na mbeto hôpital wana Pierrot obika otie kutu mai makila te loto obika mais oui yango na kaka na otala kaka coquette il faut que nous vende la mobile na hôpital tant Pierrot mona yo emsu moi bien moko boye omona emsu azaki rolemba atelemi pa moni mwasi walinga mingi yako vana ndako boye ba profiter au saka on na konde na yebo ya il faut tellement tout ba saka na nini yo vana ndako ba ke ba saka nao tellement tout que l'hôpital to ke to ba ke Pierrot ba ni malade yanga na yeba na te ke Pierrot bien e ba oyeba ndeni na tika ko yeba te ke ata mutu mo te sanga ke no coquette ndeza boye Pierrot malade ni ba ndeko na musala ni ona nya yo sanga ke coquette ndeza boye Pierrot malade ngape na maboko na na bana Pierrot na yeba kite na sutuka kamba mo malade Pierrot ko migra yango na lobby boy lokola yo zo banga mbanda ngamo mo se ngamba za to kena ke no tika l'hôpital so bitumba to bunda ka kuna ngo banga mbanda to ke inde ke tika l'hôpital ko o ngoni le nyama l'hôpital mbana zo bela Moi, je suis allé sur Réchite. S'il vous plaît. Ouais. Moi, je suis allé sur Réchite à danger. Je suis allé sur le lobby, à Olukabakisi. Moi, je suis allé hors d'elle. Je suis allé sur le lobby, je suis allé sur le alobaki ça semble aller le hôpital à Kalma nazalaki pa na samedi aibisina binoko ça semble aller nandimi il fallait basala ye intervention abia ya nandimi en tout cas bo sambela ka nzamba batela ngai comme si ba crise boye kitoko te c'est faux comme moi lo ni to sala moi rapide to comme moi parce que bangali moi ya père wana ki atelelo sio mukima tika ndambo pesa ngonka ya tout ça moi en fait bête ça moi 100 bon ça on a cheli au 20 on a cheli 20 on a cheli 20 bo tu vas faire nini sola mabe garçon player za petit na yo na yebe ngo le modèle hôpital muke ko commander ba comme na ngali mane on a tiens na ko toucher capital te na za capital on touche pas. On note malheureusement qu'il l'obité.
on notifie à mon tour. Ça a tête. Ça va. Président, comme ça, tu l'as fait, tu en as envoyé. On a la zone. On fout un peu à battre lui, on fout un peu. Kilo! Ok, ma pose, toi, tu m'as la on a servi dans le bâtiment. Ok. On a servi dans le ça va, là, servi mon moro. Et vous avez déjà l'arme. Mais car nous avons carburant. On fait le vieux. Mamie, vieux. Mais ça va de nous, comme il y a un peu tu veux qu'on bombe la malade. On vit tout bâtindi yo. Oh garçon plaît. Il y a des gens qui ont été intoxiqué pour yo bomber la camboté. Normalement, nous avons une état oyo, il fallait que nous ayons un normalement. Quand tu as vu le tout, nous sommes avec d'attaquer na makolo. So tu dis que nous y a popoli, tu dis que koto kokota. So so pas maladie bon garçon play atayo moko. Nazana makasité. On a makasi na bisengo nga. Na kola la boyete. Oui, parce que yo mutobimisanga penza mwasi mabe. Oui. Yo penza mutobimisanga mwasi mabe. Po okoi maladi obeli. Lokwa ngai nde naza boye naza soso, bano bana ndako ba ma banki, moyenga na yeba te ke no yozo bela. Moyena te, ko sala bongo te bio. Bongo ba oh. Non, à tous les pays, quand même, il faut que tu téléphone. Pourquoi me le comme la moi si na pourquoi me la ouais papa Pierre. Nico, makile tambo baba na ngozo tambola kuna. Ah oui, makile zo tambola ya ngozo tambola kuna. OK, tout le monde to yebo, il faut tika na ka awa, o surveiller pe mbali na. O ilandela pe evolution mbali. Eh ba où est la poste bazo. Makile les petits hôpitaux. Où est la poste bazo. Eh. Maman. Mais ça mon hôpital, man ndimbe bolo ba pe na voici. Maman to yeba. Tende to ye awa to yeba. On to commander basanga. Ata kunje pe ula tibu. Ko tap na mubanya. Mubala ko ko la. Do yo te ona te ole ya batu balandaka. Te odela la te. So ko na posa pire ko bozela na ndako. Ah te mutu no ya wa be yo za na ni ba. Mama bana. O to te betu pe po ani. Beti na ni ba mama ba ko ta pire. Beti na ni. Yo ko ha to aba mo to be ka ni bo so mama. Ah no ba ni ya. Babombeli mobali na babombeli na mobali na ngazobela. Hôpital. Limbisa mama. S'il vous plaît, il y a reçoit les athées toquer le ban. Azana zuin qui s'il faut alal azala à l'aise tete sa posé. Au moins il y a une salon ma belle amie au moins yo Pierrot. Au moins yo. Tant na kolobe comme yo azala.
toke libanda madame pardon lo lobi na oyana ba paquet yo na ni ngwana ni biso no so na le bapo mo mutu wa kazi ale le ni nyango bana toke lobi na pa ata ba ba woni ko lobi na pa yo se ni ko tango tango yo te loko papa mayo ata pasa pa ko na tiro tsa bon você está olhando très bien ça va quel est le temps ça va quel est pam pam ça n'a pas mal non il y a rien plaisir il y a rien aussi après on bien qui s'appelle donc galga donc tout blanc attention désolé basala ya banzela mibale na mokili yawe alobi natangi libosana ya banzela mibale na mokili yawe alobi biso tokoni Yesu Kristo Yesu nzela de bomo tokoni kosi na yo tangi alobi koma pangoni pona nde Yesu pona bomoi na ngai pona libota na ngai pona libala na ngai pona fiancé na ngai